bravo, ye, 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 bravo, Junior Diasso. Bravo, Charlie Kanga, image pro. Bravo, bravo, Elenina Gontala. Bimi Geraldo, God. Kangambanga nanya matala le wali babakata. Nani? Yo, yo, yo. Onen, onen. Gai na samba wa ye dando. Papa ando ki kupa ni kuza rabat. Je suis un peu plus de temps. Belle quoi ma baba. Je suis un anniversaire. Le bal à Catalea, Nazoya, Nada, de l'équipe de Bafon à Bango. Ok, t'inquiète, chérie. Boutimoi, d'ami. Boutimoi, l'antime de l'équipe de Bafon. Tozoya, chérie, pour l'anniversaire, déjà, c'est bon. Solo, Nalobi Nabino, Kolela Nabino, Ndebikisio. Mais si mon bikis. Nayango, Bobukanate Bayaya, Bolandangai Nabeta Pantacle, Pena Kosala Katakuna. Obikis, Bozala Mbongo, Tebozo Kendewapi, Bolandangai. Obikis, Peta Kataka, Bozo Kendewapi, Bolandangai.
Joyeux anniversaire, Tondolo. Joyeux anniversaire, Solo, Tatou Oyo,
bougi na sengio na kombo pengwe tata ni akute yangu mobikisi ata yumo ko mobikisi uweza keke kaza ta gato etika ningi bamoni yangu mukolombo tama na bangu Ils allaient capuser n'importe quoi. Tu peux une crainte de la femme, monsieur. Hein? Tu peux une crainte de la femme. Fanny. Nazali na posa ya moto na yo. Merci Mobiki. Mobiki, yo posa ka na posa ya moto. Tika, ngai na lela moto danger. Oh. Biloko e lali, ezala kakaka na posa ya moto. Biloko, oyo boliaka, yambo ebela, bozala kakaka na posa ya moto. Siko yo ngai nazala na posa ya moto teti na nini. Na moni moto eza mala Mobiki si wana. Tika, oh, moto ndele kinyoso. Nyosa. Je suis un peu plus de temps. Kasi na mokili ya lelo ezali ba poche nde ko pesa bino masanga. Oh. Eh, botala mabenga na bino. Ndaka kofumwa ba. Eh, bozali na mobikisi. Ngai moto na siraka, nebi na nga bino ba ya yaki. Boye kola kape bolu kaka. Ezali na motoki na bino nde bokoli ya boni boye. Tala baya ya ki. Bovanda bukanga bino kona melisa bino na basi na bino. Tuna mutu na mutuguna ye. Nazali na mutata. Ngai nazali na mbongo. Wolo palata ya tata na ngai. Nani ya kocha tembe. Et il y a un peu de temps. Je vais vous dire que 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 je
Bomela bozali nanga bomela mokili ya tata bomela joyeux anniversaire joyeux joyeux anniversaire joyeux bozo barinda pesanga numéro na ya chou na tete ya ngali mba ya yoro tele no banga mpo na ko 082 213 013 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
Allô dada, boni, dada, salamayeli, non ok na mukwana. Osa mayeli tende ni yoka ndenga ndem na ebisonga camarade non, na solo ni na mukwana na. Au moins tant, yin yoka ngana nu, au moins tant abenga ngana téléphone, na tant abenga on solo na ngana lito, tant oh yeb sana lito. Est-ce que yeb mamia yeb sana, yeb zoe la non ko kata kata mangala boni. Aye bisina lodi. Il y a des gens qui ont été assurés. Il va venir.
après à Wakao qu'il n'est pas une boîte d'or, après ça chaque dimanche. Ton bina pour ça. Hein? Tu vas pas danser. Non, je veux rentrer à la maison. Kakabongo, kakabongo. Aïe, bah, c'est bon, la kakabongo. La kakayo kakabongo. Kondolo na ye, la kakayo kakabongo. Oh là là! Tata keleli yo. Akelele ngande nini. Kila uzula ndisa ilobeli na ngayi lisusu. Te, nalobibu yeyo kaka mubikisi mingi mingi. Po mubikisi aza musantu, pe aza liata na lisini mokote. Mangez au Yonébi, va tout basser l'ingrédient. Bilou, vous avez un peu de temps.
samba na ngai nalobi na kofunda bino bokosamba na ngai kosali ngai kotoso lelo na 23h nakosambela mpatitanayonaiengomba tokengomba tolanga fotoyuka ngai bopiblie nga ta na bayoutube bofunde pa tata te motangi balobi epai ya tata bondela bango ngai mpe nafunda epai ya tata motangi epai tata te mobikisi tika ngaitanga ta na bakonzi mboka mokili na bino bateka baboma ngai nde bamesana na tata te na tata nasengi bolimbisi bravo yeyeye bravo junior biaso bravo sarlikanga image pro Bimi Geraldo, God.